Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mobali bazalaka nano soki papa chéri abalaka mida te. Oh, ya solo. Abala ye te, bakoma na civil te. Papa so Didi babalana te, basuka bakuti bakoma ba civil te. Bango nde moto bazalaki kosala, bazalaki kokwambrie ye. Et puis botikaka koloba ke VK abote papa chéri na bino mwasi, non. Oh, oui. Nini? Batika koloba nini? Batika kolobaka ke VK abote papa chéri na bango mwasi, non. Ye papa chéri libala ekufa kala, nga nayebi na BCBG ba 2003 libala esesilaka nango. Gloire Olangi amida moninga na yo te. Eh, te ndenge aboti esi bana bazobala ye kaka a moninga na yo te. Comment yo osala baémission, otangaka mobali boye, mobali boye, mobali boye, mobali boye? Mama ngai, yo no Gloire Olangi na vie na yo oza na combien de mibali? Oyo mibali combien oyo bakota na bord na yo? Combien oyo bakota na bord, na bord, na bord, na bord na ye, na bord na ye, na bord na ye? Combien mibali? Ye luki mosala, ye mosala mokoti na mbeto ti akebina ni aza musicien, yaza Kofi atindika biloko. Musicien opo abetaka. Tindika biloko, tindika biloko, tindika biloko, tindika biloko. Ya obinaka ndenge wana. Voilà, bonjour, bonsoir, balandi na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo Kinshasa atala ngai. Te, mannequin ya solo. Eh, mannequin ya Kinshasa, babi na Congo Liziba TV, babi to changer makambo, makambo nyonso donné fait changer. A Congo Liziba, ah nde makambo ezali. Lo to kosola na Kisi Njora, ave Njora, babi émission na ye eningisaka mokili, eningisaka Zaïre. Tomonaka kala. Tomonana kala, tala kaka. Tomonaka Je suis kala. vraiment content de te revoir encore. Moi aussi, je suis très contente. Ah, tante nazongi mwasi Christine. Boni Njora? Ouais, Kisi Njora, ça va. Yo nde kala mingi okimikimi ngai, yo nayebi yoka après ba 8 mois, après ba 6 mois, bani bani, mais lelo nasepeli oyo otalanga mpo mosala nanga musique ekende très bien malgré pasi ezali. Leke na biso, musique congolaise eza pasi. So oza na esprit te, osimbi kisi. So oza na esprit te, oluki vie ya pressé, osimbi kisi. Mpo mboka biso toza na baproducteur te, toza na bamanager asoutenir biso te, tozobundaka biso moko kaka na bavie na biso lokola badisplay en couleur, lokola bayar Robi Vwemba soki asoutenir yo te, lokola bagrand frère na soki ba Jean-Jacques Pagna. Donc vraiment lokola Fatia ye mokonzi ya sika, ye ministère ya culture et art, bakotiela biso ministre ya sika. Yango naosenga président Fati, tiela biso ministre oyo ayebi makambo ya art, oyo ayebi souci ya baartiste, oyo ayebi mpasi ya baartiste, ayebi posa ya baartiste. Il faut tozala na studio moko ya leta oyo okokota na niongo. Studio ya leta ebimisi artiste, mpo batala eza na mboka oyo nayebisi yo, motu su mbongo akota studio eza te. Président Faci, tiela biso pa place wana pa ministre mpena oyo makambo art, neti bavi na soka bazakari bababaso. So batie ministre ya culture, art, mais akomobetisa so na bafrance, na bacabon, na bapartout partout. Musique congolaise ozomata, musique congolaise eza ya kokita. Ekomi kaka bato basi babonga déjà, lokola bagrand frère na somo opa mokonzi ba de la forêt, banani banani, lokola bango basi basalaka kombo déjà. Biso bato tozwa nsima matro, et pourtant biso nde musique oyo alobi, bajeune oyo boya nde musique oyo alobi. Nalingaka Kofi Olomide nde trop tard natangi kombo na ye, nasepeli makasi. Kofi, Kofi, I love you vraiment quoi. Voilà. Voilà, yo, oh, olingaka Kofi te? Nalingaka ye. Ozokatanga. Non. Moto asala nga na vie, Kofi. Moto asala biso nyonso, quartier te mobimba, abisa bana lokola bagibson, bana lokola baJordan Kusa. Olingi okata Kofi? Oh, I love you, Mopao. I love you, Mopao, de la part ya Kisi Njora. Pe nalobi bon namoni LK Lionel Ekai, manager privé, Babi Kabongo Kasongo, le grand joueur, Babosani te, Chichi Chibola Chibolaski, moi ça pembe Chichi, na peso pe mboto azali. Tozalaka na actualité, moi DB awa, il ozalaki moto travaillaki na groupe ya BCBG oyo ya JB Mpiana. Oyo bato ebele basali baanalyse, basali badébat mpona likambo ya libala oyo ya madame Amida, ya mama Amida, oyo ebouge mokili. Ngana Kisi Njora, to analyse no likambo yango, komona bato babi o ezalaki boye, alongwe boye, ekomi boye, esali boye, mpo na yo nano Etali bato. To évolue. Natuni yo, Leketu, est ce que etali bato, hein? Basi mosusu baza ya batiele ya tiele, cela veut ndumba, ya bandumba mpe te. Babima na ba 40 mibali, ba 70 mibali, baboye. Amida kutu 3 mibali ya pamba na vie na ye, 3 ya pamba. Asali nini? Et puis de mibali wana babalaka na bango Amida te, bakomisaka ye na mairie te, bakomisaka ye devant l'état te. Bango nde bazalaka kosaka na Amida. Papa, kolekisa mutu aire. Amida, première fois na vie na ata voilà mariage civil na alliance officielle na vie ya Amida. So soki bato bayebi te, sa petite sœur na vie na ye. Mobali bazalaka nano soki papa chéri abalaka Mida te. Oh, ya solo. Abala ye te, bakoma na civil te. Papa so Didi babalana te, basuka bakutie, bakoma ba civil te. Bango nde moto bazalaki kosala, bazalaki kokwambrie ye yango. Sikoyo Vital Dircab, respect, mokonzi apesi mwasi valeur. Mabe nini? Amida amema ngambo ya nini na mboka oyo? Lisolo ekomi kaka Amida, Amida. Na kanda kosakana te. Surtout na tele émission Gloria Olangi asali na Frank Stemay, na sepele nango te. Gloria Olangi, Amida ya moninga na yo te. Eh, te ndenge aboti esi bana bazobala ye kaka. A moninga na yo te. Comment yo osala émission, otangaka mobali boye, mobali boye, mobali boye, mobali boye? Mama ngati yo, yo no Gloria Olangi, na vie na yo oza na combien de mibali? Oyo mibali combien oyo bakota na bord na yo? Combien oyo mpe bakota na bord, na bord, na bord na na bord na ye, na bord na ye, na bord na ye? Combien mibali te kona na vie privée bato? Loba mpe vie na yo. C'est obligé osala moto analyse. Moto analyse, bosala Mida analyse. Kobanga mpe te. A niveau na yo te, a niveau na yo te. Okesala émission, keloba etali yo. Yo leka Mida esoso bino poani. Yo mposa mwasi bala ti Gloire Olangi, nasepelaki nango te. Sa mpe histoire na yo ti. Oh, Amida fille de chance, hein? Bolingaki atula, bolingaki mwana mwasi atula mpona bosepela. Eh, Nicole Mayamba Lilala, vrai chéri ya wuli, okisango te. Ya wuli achange numéro to abloka biso. Nakoprendre te. Manike lukela biso baproblème yaya. Babe vi Wili azalaka na kanda biso bato internet. Yaya vi Wili abloka biso. Te, numéro ezali. Numéro vi Wili eleka su te, arépondre su te. Osani na Facebook. En fait, est ce que abwaki WhatsApp wana? Abwaki yango. Yo oza numéro sika? Te, naopesa yo Facebook na ye. Naza Facebook na ye. Komele na Facebook. Na Facebook kaka, ok. Donc ezali mwana mwasi, eza motu surtout asalaka vie na ye. Eza première fois te na mokili mobali azalaki na mwasi, bakabwani, mwasi akei kuna, abala te. Esalamaka trop. Nga moleki na nga propre Rita Ilito aa na Paris siko na minute oyo, mwana manga kutu na nga oti okufa. Nalobi yango, tosala mariage ya danger na Fikine, ataka lope te, esimbi te, libala na ekufa. Na minute oyo tosala mariage na 2017 na Paris na mobali ya kitoko lisusu koleka okuta azalaki, ati susu deuxième alliance bukuna. Soki esimbeli nango te, baparent na balingi na bango ye te. Rita asani atiki na yango. Sikoyo eza nini na mingi amemi ngambo ya nini? Amina amemi ngambo ya nini? Et puis botikaka kolobaka ke VK abote papa chéri na bino mwasi, non. Oh, oui. Nini? Batika koloba nini? Batika kolobaka ke VK abote papa chéri na bango mwasi, non. Ye papa chéri, libala ekufa kala. Nga nayebi na BCBC ba 2003, libala esesilaka nango. Papa chéri kutu naza nayebi te, akipaka nde makambo wana te. Akoma mpona makambo na ye, azosala makambo na ye, asala vie na ye, akotiaka makambo na motu te. Nini yango Mida asali? Nini yango? Six enfants eswa bino. Kitoko Mida ezoya kaka, kitoko Mida ezoya kaka. Sujet nini babosala Mida? Sujet, bosala Mida sujet. So toyebi sikoyo, so toyebi sikoyo to basiko basujet na bino sikoyo, to basiko sujet Glore Olangi na vi na ozwa mibali combien? Frank Stemay, tokovanda ngai Frank Stemay na nini na yoka cuva, tosala émission Glore Olangi olala na mibali combien? To tono ya yo oganya mpe nini na mibali tuyu olala na bango? Po Amina mibali na misato wana mibale wana oyo bati koboyana, azwa bavie, azwa bambongo, azwa abonga. Sikoyo yo, sikoyo, sikoyo yo, sikoyo, ah non, Gloire, eza respecte, eza respecte. Amida ya moninga na yo te, yo ya moninga na yo okeke te. Na so bato moso na baBrazzaville so bana toyebeta bango te. Bato azalaki na Braza ntango aboye na papa liboso ake na Braza. Tala, adi ayebi vie Amida ye, osa mpe badetail. Obanga makambo, bakokangisa yo ya Gloire Olangi. Ekaka mpo Amida kaka akipaka te, bakokangisa yo. Ozokota mama vie bato, ekomi babina bango, babina na bango te. Nini yango? Ah, leketu, tika na tovanda nono. Toza na bana Ngola, tosi tobongisa bana Ngola, tosi toyokana déjà. Tozalaka na problème Angola na RDC. Président na biso Fatshi auti Angola, masolo pepele. Kisi nzoka azokende Lwanda, masolo pepele. Toza na maison Pardaco Construction, maison construction eza na Birmingham wana na Angleterre. Bango baotonga bandako na Lwanda, bango bazotonga bandako kaka na Lwanda, baoteka mapangu Lwanda, Angola. Contacte bango na 00 244 92 34 19 737. Na Birmingham baza wana. So oza na besoin maison. Ndako kotonga kosomba na Angola na Luanda kaka ville mosusu te. Ventura. Zano pardon mm. ocontacte 0044 74 48 054 860 salon élégance na Birmingham bino boye masolo Guy Mingele na Birmingham boye masolo Achar Madila boye masolo construit ou construction bango nde baotonga bandako na Angola na Luanda kisi nzoka azokende Luanda botarde toza koya Ventura toyokaki likambo wana omeke oh mama abida mamona président Vital esalaki yo nde likambo libala wana esalanga bien parce que Amida aza koluka place ya bien tendresse ezali mobali akotia ye à l'aise mobali ya motu mpasi te Oh, bana ne bakoya te bana papa chéri bakoya te e boye boye bayaki ti oui bayaki ti mama na bango ti pichu mama na bango baya te mpo nani mama na bango ti tomoni mpe ve na biso Koffi Olomide mpe na assiste na azala te eh, camarade ya Vital Kamerhe ti Koffi Olomide namonaki vie nanga veka na mokolo ya suka namonaki na matanga papa na Koffi Olomide mm. bavanda na baba mona mon frère eh, te ndenge nini mm. camarade na ekomi problème soki oke feti ya bakomi na internet soki oke feti ya mida oh, yo na papa chéri bokolobana te eza sens te. Est-ce que papa chéri na aza na problème na Vital Vital azwaki mwasi rien libala ekufa kala 2003 kala 2003 biso kuna papa chéri ntango libala ekufi na mida ngana na BCBG toka kobala leka jeko Sylvie na Kingabwa oh makambo esi esilaka kala oh batika bato bapema batika mida apema asala vie nde mobali na kitoko mobali nde ya mayele surtout Amida alingi Vital nde motu tala kaka après Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo eza Vital Kamerhe. Bayi pe abinaki bien te président akobina te na fête. Ta bakuta okomi susu président abinaki bien te na fête. Ye aza musicien, ye aza Fally, ye aza Ferre, ye aza Héritier. Ye loketo na mbetu ti. Eh, ye loki musala. Eh, ye musala. Mokoti na mbetu ti. Akebina ni aza musicien. Ye aza Koffi atindika biloko. Atika nini? Ye musicien. Opa abetaka. Tindika biloko. Tindika biloko. Tindika biloko. Tindika biloko. Ya obinaka ndenge wana. Ya tala. Okomolobisaka pardon n'importe quoi. Tosula Voilà, tozo évoluer toujours ba ba félicitations ba botika ba débat eza kitoko te toujours atelemi bino biso ki bolingo ba ya bato lakisa ya yo pe ya yo moko pe calendrier na yo ya mobali na yo. Eza Eh, ça. ba surtout bana basi batuka olobaka po bana basi bona ba calendrier ya mabe. Aza pe mbala, aza pe mbala mbongo tomona te toyoka te. Oh, Rita Kimanga one love Oh. mwasa nzambe quoi. Eh, yo yebi na lelo fort le sénateur baba bazola yo yango wana salon Alain Simon na kati ya Ivry Succès wana Chico Makwala Paris Centre na lelo fort. Banga nde na ba émission. Eh, émission etalamaka makasi yaya. Eh. Ndeti Karine Mokonzi. Azwi mokanda. Okosi. Azwi mokanda. Okosi. Azwi mokanda. Okosi. Oh. Eh, te te te. Te, te. Okosi. Oh, Karine azwi mokanda ya 5 ans. Oh, adusola bana Ah, Paris ya na baba matanga. baluka ye mokolo kebaka ngunda. Auti Suisse, Suisse, Lausanne, Lausanne. Karine Atamboli Ndoki, tina mata- eh. Atamboli partout. Okosi. Gogani kaka. Onie kaka ogogan. Héritier Watara. Kaka ye. Boss line. Eh. Karine a fille de chance. Karine azwi Azwi mokanda. mokanda wana matanga papa Chichi. Okosi. Eh. C'est pas chansard kaka lokwa mama Amida. Eh, bazalaki na mwasi ya Karine président. mokanda ya combien d'années? Obi, Obi? Ya combien d'années Il y a mokanda? 5 ans. Eh, bato basoka ina nde Eh. Asote boye. Eh. Atika ozokota ye mpona mutu na yo to nde. Cinq Akoti ans, cinq Suisse. ans. Suisse Lausanne akoti na Zoro Mabiala kutu. oloba ya solo. Nakoko Zoro. Natalaki te foti na nga lie. Naotindi yo liba ozalaki wana. Preuve à l'appui. Oh. Oh, ouais, ouais. Komona babi ke kinzo ba kilobi wabi o ti niveau yo na mari nike boyokani eza grâce à héritier tala mutu atindaki yo a utiliser yo ko bena mani nike po azongela wata na est-ce que c'est vrai? Eh, bana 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 kenda na ndako Héritier Kachuva yo tozalaka na ye. Non tosola mama Manike mokolo moko te wata azolanda nga. Oui. Non tosola mama Manike mokolo moko te wata azolanda ngai. Et puis wata ne motema mabe te wata kotinda nga na buzoba te. Oui. Donc eh, nga naza na kenda pe Héritier Watanabe po Héritier Watanabe aide nga. Oui. Azalaka motema malamu vraiment aide nga trop. Nalinga kuta asala featuring na ba musicien na nga bayemba nzembo moko oyo tokoyembela Rico Jenny Chamuna grand frère na ngai nalingi nzembo wana de Blaison petit na nga Dibala Ngiama de la forêt bayemba ngo na Wata esala biso mwa bien Wata aza garçon moko aza très bien nga na ye tokenda ma mama Nike te eh vie na nga José Tumba de London Po bolapanaki na Manike tokoyokana te olakisa nga sika Ah, Manike tika kaka, mwana kufi tika boye kaka. ozonga leli nini kisinjora Oyeke Manike eza aza- ndenge na bino oyeke Manike aza lokola aza na kisi, embrasse Nzambe. pe lisusu Manike aza lokola na kisi soki abengi nga appel na ye nalembaka oh ekomisaka nga faible na yo ye na ye nani asengi pardon bino mibale nasengi pardon ye eza mwasi fasi yanga pardon nga na osengi pardon ndenge nga na mobali na yo aleka eleka na ba télévision ya naza bato leke tolimbiseka pa yo olimbisa te faut na réfléchir nanu olongwa nga na photo moko Jonathan atindeli nga a nabi Jonathan tika boye nga azalaki na prince otinda azo photo na yo susu Jonathan okisa photo yo kobanga bozoka te olakisa eloko Jonathan. Bapekisi makambo na ye. Soki okataka mutu, nayesa bino bana poto, so olingo otinda mutu sexe, kata mutu. Sardine ezalaka na mutu te. Tinda eloko ya pamba. Mwasi, kata mutu, tima babela pamba. Jo tokelekisa eloko ngo samisa su biso boye ndeni. Jo tobasala to pasi eloko yango mpe ezomonana vraiment, emonani mpe na mutu monene. Ah, Jonathan, kosala boye te ko. Mwasi nanga asengaki yo na poto na ba bokataka elongi, bosaka système ya sardine, mutu etikala na Maroc. Vie na ngai Yoshi Lumanda ya Sylvie Mayo do makika noko noko bana bibi secret do makika. Jonathan, nabaki bokata nazopesa nosaba émission trop nani leke chupichu base. Eza boye, omoni, toza awa na kati ya Afrique. Ndenge réseaux sociaux eya, bolingo ya telefone, bolingo ya réseaux sociaux ekesila nango te. Eza nango normal, moto aza na États-Unis, aza na Suisse, aza na Paris, balinga na moto aza na Gabon, aza na RDC. Sikoyo bato bakomi mitema mabe. Moto abi mwana mwasi, lakisa libele, kata elongi, sa système ya sardine. Bozwa kaka, bozwa kaka bapapi ma biso tu tokutana baproblème. Bino oyo botika nsima, ezoteya bino te. Biso bakisi nzoka bapublia biso, bapublia biso tout. Na banani? Bapapa biso to bafrank, bafrank atika elongi ya yaba so atikaka ne bora pamba ero problème ya te. Bapibia biso, bato ya poto baza mitema mabe. Lokola bayedaka biso na poto, batindaka biso bambongo, babilamba, banini yango, omoni bapibiaka biso. Vie nanga alibola mokonzi ya Dijon. Benjora, propos ya bandule oyo tolekaka na Sevre, tomonaki ve na so Kofi abeti na Lubumbashi, tomoni Fally abeti awa, Ferre abeti awa. Ozwi ta kotala bandule wana eloni? Nazwi bandule, natali bandule trop. Mokolo se mokolo, Kofi fin, Kofi danger, 100 $ et puis 100 $ et puis na 80 $. Oyo Fally? Moto abeti koleka bandule nyonso to Kofi. Moto aleki bango nyonso, otangi na bakombo, moto aleki bango na barumba kitoko, Kofi. Moto abimisa bango, Kofi. Bakoleki ndenge nini? Boya Ferre, ya Fally otali te? Natali nyonso, natala te. Natali Frank yango na Mike Stema. Manike, Manike, tika makambo wana. Osala émission ya Frank Stema, osengi 20 $. Oyo bato batindi nga na lien, babengi ngai trop. Guilem Ayindule, Manike de Paris, ta mama mwasi no babetikela. Tika makambo wana, Manike, esala mabe. Chéri na ngai Anita ekoma Tibo Apula. Ah, bozongani lelo, toyoka bino soki opanzani te lisusu. Te, nandimi su te, nandimi su te. Jura. Nandimi te, te, nandimi te te, nakogire te. Mais toyaka bato, mais Manike aza moto achange na ye. Vie nanga Robert Lokonda, display en couleur, Robi Vwemba, Robi Vwemba, display en couleur. Sikoyo ye na kene babeba biso, bazonga sikoyo na kene. Bon, nyonso oyo moto aluki makambo oyo nyonso, Ken. Cahier de charge ya Ken asalaka na Manike, afingaka Manike, abenge nga Manike aregrete. Tokutani, Manike abi njora nakoma mutu, bato tu babinga nafingaka bato. Après tunaka mama bana. Ken apesa Manike micro na fimbu na fimbu, bafinga vie wuli musheni ya lokuta. Ken apesa Manike micro, basambwisa bato na biso bakisi njoro oyo tosambwa. Manike neti Manike ayebisinga oyo ya vie wuli, bafandeli vie wuli 3 jours. Mpo nini vie wuli asosaka yo? Ezalaki bongo mpo na yo na Karine. Donc vie wuli akososa bino te, tocréele vie, tofinga vie neti makambo tu. Manike aloba na lokuta, akosana vie, monde se comprendre yango ke alobaka na ye lokuta. Mais Ken, ozwi omona ebale ebalukeli yo, opesaka Manike miko afinga bato. Lelo yango wana ebalukeli yo. Bafingi mpe na Komodo fi asala na ye te, Karine atikela ye place wana. Naza na kutu kuna te, naza na kuna te, ebebelaka kaka bango. Ke nalingaka ndenge wana, ebalukeli ye, mitali ye. Merci na yo, yebi kaka na lelo Forita Zango la japonaise. Pichubas. Nazo évolue bien na chanteur, boyebaka dibala te. Ozwaki danse, ozwaki chanteuse moko, akenda api? Oyebiki bana poto na kofala bango te. Bachanteuse na nga nyonso kaka kodobe. Pardon, bana poto bakimisela nga bachanteuse kaka, bachanteur nyonso kaka kozwa bango, kaka kolalaka bango. Bazolala bapeti wana. Peti wana, mwana poto moko ayaki, aleli peti wana, azolala peti wana, akenda na peti wana ti lelo. Nazokoba makambo te nete soki batia ezemi, soki aza nini, moto akenda ezali ekebima, ezali yana ndiaye. Merci na Gisèle Tati, mère double motema giclo. Tosele mpe nzembo Histoire vraie, titre nango Histoire vraie. Merci na Aimé Kusa des Aves des affaires, vie nanga yo yebi motema Françoise Itoi Mokango na 13e wana na lela fort Pichubaz. Merci na mokonzi ya Wartelo Elvis Alomba, yo yebi na lela fort Bodi Kiro na Nashville, ya nanga Jean-Jacques Panyande ya pembe. Naotika elobwaka mabanga. Njo azali chanteur nanga Dibala yo. Jonas bango bayemba. Jonas fo ayemba. Nga mpe natisa ba remerciement na ngai na bato na ngai. Chanteuse, pardon, tika nga na ya chanteur, pardon. Ntango omemi nga na bachanteuse wana, omemi nga Pichubaz, omemi nga na bachanteuse oyo bakenda ana sela. Data sika eza te, njonjoka. Data sika eza te. Animateur aza te. Ah, Danse ya sika moto nango plafond. Ah. Moto nango plafond. Plafond aza danse ya sika. Merci na Patience Mukendi. Longue jambe ya Christophe Mbenzu. Maman Geneviève Malonga na Grignon na motema tonton FR Binjuta. Pasco Tabalo na Atlanta. Prince Yaweli papa social dans les fort. Merci Venjora nazozongela yo wana mpe napesi merci na ya Willy Musheni etolomo babi double tolomo ekomi kilo ekomi gaillard. Babi le vénérable, le grand maître choisi Matata, napesi yo mpe mbote. LK Lionel Ekami, napesi yo mbote. Balobi bana tu ya poto, bana tu ya partout dans le monde. Babi Jean-Paul Weli na Londres, je te salue, napesi yo mbote. Balobi bino to bolingaka Kevin Panda Vali Mbala, napesi yo mbote. Venjora yo solo tosolola eleki wana. Babi bosabone mingi mingi kaka na Congo Liziba TV. Congo Liziba TV ezala Congo Liziba TV. Osala miso wana. Congo Liziba, Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, Congo Liziba, Congo Liziba TV. Merci na vie na ngai maître Coréen Masamba, leki ya Nzambe kwa papa leka Jésus, patron yo yebi na lelo fort Makengo peinture, maître Coréen Masamba, Mirai Chuba Chubaskin, motema Jomas Masamba na ville à travail wana Pichubas na ela bino tuba na poto o vie na bino njora botika Amida asala vie na ye na mobali na ye. Bino pe basi bozana bo apre mibale bele bozana na bakuta Amida kutu bien. Amida kutu e e na ka 3 mibala pamba, 3 ya pamba. Hein, Clarisse Muyembi ya Clarisse et Clarisse Muyembi ya Guilhem Ayindo. Clarisse Muyembi na lela fort au chanteur na Clarisse, ya na Claude Zola ya Clarisse Makuntima. Ya Claude Zola ya Clarisse Makuntima. Le styliste londonais Didi full business azana Kinshasa aye kolatisa président. Na ba ministre, na ba honorable. Didi full business makambo. Aza aza na Pullman 350 $ par jour. Patron aye kolatisa président de la République. Na ba ministre asika bakobima. Na ba honorable bakobima. Merci Enrico Jenny Chamuna yoyebi ka ya nazolela kaka Pichu Baz, Aisha fille de chance na Allemagne, yaya na ngai yo yebi. Na lela fort ya Gabi wa Bello. Na lela fort yaya, I love you na yo, le tueur de lion David Mwanza, Zega to triple nationalité angolais, finlandais, congolais. Dix mboka rôle si quoi. Merci beaucoup. Allez, Patou Kongo ya Francine Mikoko, je vous aime tous na lembi quoi. Merci. Baétranger mpe bakoti na l'amour na ngai, balingi basala ninio Nzambe pembe na les makiadi bakolela lokola bana deza na nazwi déjeuner na ntongo te ye Nes makiadi aza motuke. Venanga Daouda Mosolo, le mystérieux, Wilson, donc mambo eza danger, donc petit na bino azolelaka ye na kini, donc matro. Ouais, bambota trop eza na Pasco Tabalo motema basantu. Ya Gabi Wabelo, mama ouais bakobomba bana. Merci mama tozwaki tosepelaki. Bambote eza toujours Prince Yaweli na musika tozalaka no ensemble. Sans oublier Fifi Nanel Kamasta nanga bambota trop. Junior Kosi babina Makanza Flats Hotel, HP Hotel. Place tokutana na Kimbangu wana kolala bien location ya mituka ya bana poto tout tomonanaka wana. Oyo eza Fabrice Kachuva Vita Kamere Diricap ya kati ya mouvement. Alobelaki nga lisusu poste no na ede bambongo anga e vraiment oyo bambote ezaka ya trop ya kopesa bambote ezaka kopesa numéro ya contact eza 09 98 54 59 67 oyo to aza na posa ya kobenga Fabrice Kachuva 09 98 54 59 67 ya kobakisa eza kaka Junior Nkosi tozalaka nao na Kin, tozalaka nao na Poto. Chichi Chibola mwasi kitoko tomelaki toliaki na Grand Hotel ba merci à trop. Numéro ya contact kaka yango wana. Merci merci ya Gabi Wabelo. Ya Gabi Wabelo bambota trop. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.